Ayebi soki obuti na yo mwana mwasi aza kitoko, abali mibali bele, bakokama mpe mapango ekomi bele. Bana basi, oh. Wana olingi oloba nini, Semeki? Olingi oloba nini wana? Aza na raison, mpo na kisasa oyo bapangani eza bimona bana basi bakotambola na bashisha. Otetsenya mbwana kingwe, mwana na bino bana lisusu mbanga iko abana lisusu tute lupango oyo nasuka okoluka ngai, loba ngai te. Kenda kaka, kenda, wenda kwako, wenda kwako, kenda nayibi yo te. Mandiango, mais je ne comprends pas, hein? Nasa komona virement te ya mbongo ya Dudu oyo ekotaki na compte ya Kacha, hein? Déjà vérifie malamu malamu, okomona yango kaka esalemaki. Oui, merci beaucoup, hein? Naza kovérifier. Ah oui, ça va. Ozwi bambonga? Nazwi, chéri. Ndenge ozwi mbonga? Ah, nabona ngai. Na mpokwa. Na pokwa, chéri. Nakudia makelela. Olia, chéri, ça va, chéri. Bye. Kachaka ngai vraiment e mawa trop, mwana oyo alwangisi ngai ngana. Oui, c'est vrai, ngana jengi ye Nzambi ya mbala oyo soko nakokende okota pesa ngai etumbu moko daji wana ngai ye. Pourquoi? Mais qu'est-ce qu'elle elle t'a fait? Kanga mbanganga na yo. Ozomona ngai te. Sikoyo natika bino boza baaventure na miso na ngai. Nabeti ye. Mais oyebi ye. Oyeba ye. Nazali na ntina koyeba ye te. Ouais, bourgeois. Sikoyo wana nini yango? Songo, songo. Fini, demoiselle. Tu t'es blessé là. Tu t'es blessé. Ne t'en fais pas. Oh, d'abord, dis-moi. D'abord, d'abord. Demoiselle, tu te fais mal là. Je t'amène à l'hôpital. Ok, à l'hôpital. Ça va. Tu prends mon carte là, hein. Il y a toutes les formalités là-dedans. Tu m'appelles, tu mets le prends ma carte, hein. Tu peux m'appeler, hein. Il y a mes formalités là-dedans, hein. Obenga ngai, oyoki? Opesele carte nini? Wapi place, wapi place na crédit carte? Wapi yango? Opesi na omona o. Kanga mbangala. Nakozwa ngo, nakoyebisa o. Dis, c'est quoi? C'est quoi? Maman! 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 Makai, Makai, ozoluka mwana mokuna te. Maman! Nini? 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 Maman! Likambo nini? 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 Ikeche! Nini? Kamata nzete libuka. Kamata nzete libuka. Basase. Bana. Nini? Nini? Likambo nini? Benda yawa yawa. Yaka. Ikachaka yaka. Benda ye. Yaka. Nini? Yaka. Bebe na ngai. Yaka mwana. Bebe na ngai nini? Mais mama na ngai. Yaka na soko. Yaka na chambre. Yaka. Yaka na salon. Zwa yo yani na salon. Yaka. Bebe. Nini? Olingi kusambela te mutu mobimba soki olali. Nini? Yaka na ya. Yaka. Kana. Basambela ata sambela ndenge oyo basambelaka bazwa nini? Yaka. Nyonso wana kaka bandeko na yo kaka Setele oyo, setele oyo. Mama akende nayebisaka yo nini na ntongo nyonso apesaki otyaka likuna na se ya coussin okobanda olotama ndoto ya mabe te nini osali nini namoni kaka oza olati kaka ndoto mabe. Setele oyo kunyemini na bana ya bato. Likambo nini? Ngai naza na nyongo ya mutu te. Naza na nyongo ya mutu te. Kaka lisu moko oyo ngai naza naye. Naza na nyongo ya mutu te. Kura pe ekei. Kura pe ekei. Kure oyo. Nzambe na ngai. Ikasaka likambo fungola nanu malamu ekota ndenge ezo ya mwana na fungola awa. Tala sete oyo ya likolo ya pao te. Oke na nini foto na ngai wapi? Mopepe mwana. Mai zila ngambo na kozula yo. Mvwama na ngai. Mopepe ikotela yo partout. Ebanda yo na José soko José soko ah toboyana makambo eye kolekela ebele ebele kaka makambo makambo ya bamvukulu bakawa te ngai alingaka bamvu te. Olobelaka nga makambo ya bamvu te. Nini? Nazwa ya frigo. Mela mvwama na ngai. Mela. Ekibiambo. Mela. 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 Ça va. Motema moto hein? Okoka te koka. Za tuvuetika mosusu hein? Tika ye koki. Boye bien. Oui, ça va. Nabakisa mosusu? Te. Te, te. Nini? Mama. Mwana moko liso. Nayebisaki yo nini kamataka mwa matiti wana mbanu batiaka likolo ya nini kotya lisusu te kotya lisusu te zongisa bayebisi oyo osukola aza na fievre. Mama vertige. Oh bon vertige wana ebimeli wa. Hein? Nini mama? Lisu moko. Nalalaki mama. Eh. Mama namoni. Omoni nini? Omoni nini? Mama botala nga bien naza pembe. Ozaka ndenge oyo. Oza vieux connaît, oza oza pembe te. Mama nakomi ndundu mama. Ndundu? Botala nga bien mama. Eloko te ozaka ndenge oyo alaka mwana na nga. Mama namoni nakomi malaria. Malaria wapi? Omona malaria cérébrale. Oza komona mutu ndenge nini? Papa nazalaki suki ya kala te papa. Hein? Mama nakomi pembe kutu te mama ndundu. Oza chokole mpo na nini okoluba makambo ya boye? Ndundu te, nzoto na yo yango oyo mama. Tala, tala. Ozali chocolat. Ozali ndundu te. Mama, nazomona nakomi ndundu mama. Na ndoto? Mama pembe wana nayebi te soki na explike ndenge nini mama. Mama, mobali mona alingi. Nayebi te soki mondele mama. Soki mpe métisse nazo comprendre te mama. Mama. Moto yango nazo comprendre te soki ndundu soki mondele. Mama, namoni kaka boye. Nabandaki kokende na banki mama. Epai ya tatu. Eh, mama. Kanisa natiaki liloko basali. Ah, yo pele mungu na bakanga bazuma na zolo bakanga wa. Tukende pa ya mfumu wana ya bado kufuiti acha ye makaso. Papa, papa, papa. Ya ko kana ndoto mwana aloti. Alo. Koti pe wana mama. Okoti na banki. Okoti banki mama. Lufwa. Eza kufa wana. Tozobima kaka we mama. Namoni soki mondele soki libani mama. Nakuta zolo ba mama nazo comprendre te. Nazalaki na mwasi na ye mama. Mwasi na mama mama bambinga mbate mama. Mama na ye, mama na ye akufa. Akufa mama wana. Ozongisaki te mama. Mama na se retrouver tala pota. Na sa ndoto. Mama nazomona liwa ezolandanga mama. Mama nasali nini na mokili? Mama nasali nini ekoma kolandaka nga boye mama? Anga Nzambe. Mama, nadefa nyonga nani mambo yebisa ngai ona yebaka mama. Eloko te. Nyonga nini okodefa mwana na ngai? Mama bote na ngai kobotama mama. Mama ngai, richesse na ngai. Chance na ngai nabotama nango eh. Batika kolukela ba problème na famille eh. Mutu te. Epai na nga jelo. Naza koloba soki oza na ndako José, bima na yo yo okufa na yo okufa. Oya toyelaka mwana na ngai José, nayebi sasa kozali awa, bima na yo, bima na yo José, bima na ndako yo. Nalobi no bima na yo. Bima nga ndenge naza koloba. Na mwana na ngai te. Na mwana na ngai te. Oyo chance moko ngai nazali. Na mwana na ngai te. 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 Nini susu isi lisusu? Nini susu? Navandi boye papa. Na ndoto kaka wana. Na ndoto wana. Papa namoni bato oyo bapesi nga mokongo papa botunanga nani? Nani? Namoni papa leki bidibidi na papa leki zwawu. Eh, bidibidi nyama ngwani nalobi eh, ye zwawu akufa Ah. bidibidi aza na bomoi bobakoya kotelemela mwana Omoni, eh? eyani zwawu bidibidi emwanani aza na Londres Iveki Mbiya ngai nabimelaka ye nalokaka ye omoni makambo yango ebidibidi Kokosana te. Bandeko na yo baza kosakana na nga mingi. Nalobi nini? Ozoloba nini? Nalobi nini, mama? Olobi nini? Famille na ngai ekoma yo. Ah, famille na ngai ekomi yo. Papa, yoka. Baza koyoka te mpona konyokola mwana na ngai. Eyoka mwana bandoto ya buli Papa, miso na ndoto papa yo okufi nga nakufi mama. Baboma ngai. Eza kaka bilibili wana. Bandeko nde bazonyokola ngai. Nabeta yo. Papa! Yo, bandeko na bayokaka nyama. Papa, papa eh. Yo mabala na bandeko na yo. Eh, yo ozo kindoki na bandeko. Asui nga, asui nga nyama. Asui nga, asui Papa, papa. Asui nga Nani esili papa? Mama eh, mama. Mama na zoba. Zoba na mobali. Zoba mobali oyo. Oleki kwa mingi lungwa. Ah, longwa. Longwa ba. Oza kwa- Eti yo tombe. Oza kwa- Nakobeta. Longwa. Nazoboma Yesu. Oselile mbwa. Nakomi. Nakomi Yesu. Nzoti combien mikolo se? Ah. Nzoti combien? Senga pardon. Pardon. Pardon te. Eh. Lungwa. Ikatsaka lungulai. Famille na yo lelo. Yo nde okokufa liboso ya mwana. Mama nakufa. Yo nde okokufa liboso ya mwana. Mama nakufa na kaka na mibomba na kaka na mibomba na kaka. Ayaya mwana fuyeli. Fuyeli kwa mingi. Lungwa. Mama tika mama, mama tika mama. Ate. Mama, Te. Akufa bayo. Mama tika mama. Akufa bayo kwa banda biso malamu. Pardon. Elaki fuyeli kindoki. Fuyeli bien. Elaki fuyeli kindoki. Lobaka sikoyo. Elaka. Mama pardon, mama na mibomba na kaka, mama na mibomba na kaka. Papa, papa ni kutoka kwa papa tika na papa. Papa, eh, papa. Mwana fuyeli kwa. Mama, si- Ela, wapi mulangi wani ezalaka? Nakupasula yo na mula. Nakupasula fungula. Fungula. Naluka ukupondela. Okubuma nga. Pofo ndinga nga nyosi si. Fungula nyama ngwako. Ngwako. Fungula. Fungula. Bilibili ya Mungu wako. Uwene bonse ndi sampavyo ya Mungu wako. Bilibili bavumanga likolo na bino fwami. Tozali mpe bandeko te ngai na bino. Bozali bato basumbaka pa ya koko. Ayaya bilibili. Ezwa unge ufwa kwako. Yo okufa na yo. Oya kuzongilaka nini tala balingi babuma ngai awa na batetile yaya yaya. Ayaya bilibili. Yaya shako. Ata obeti ngai. Chérie. Ata obeti ngai ozali chérie na ngai. Ayaya shako. Shako. Shako yaka tuyokana. Ezali Satana aza konguluma na ndako oyo. Satana aza konguluma na ndako oyo. Emono peke fuidi kindokiko. Oyoki yango nazalaki yaka toyokana yaka tobunda susu te yaka tobongisa mwana moko toza na ye soki tobandi kobunda boyi sikoyo ekosuka ndenge nini yaka na yaka nano ikatiaka mpe 500 fois yaka toyokana 500 francs. Ikatiaka 500. Ikatiaka pesa mama 500 francs. Nalala mbongo te. Soko mbongo ya te. Sikoyo lokolo- Nakangi. Donc kulala na chambre ekatiaka. Okomi awa libela. Bon, soko olingi kuna so nabimi 1000 francs. Yaka nanu kasi. 1000 francs yali? Yaka. 1000 francs. Yaka nanu. Koya na nga 1000 francs. Toyokani? Ekatiaka témoin, ekatiaka ozoyoka. Botika nga, botika nga, botika na vana nga, botika ngai. 1000 francs yali? Nzeiti o. Mambo, ekatiaka abwatani. Bijou eh? Mama. Ah, ata kokamana na yo yango ndenge atamboli rose elamba fufu wana te. Namoni fufu ebandi otoka deja te. Aspirine ya ebele te na kati ya fufu wana soko aspirine soki mibakili bokomi obenga bafufu bambuma fufu na fufu aspirine. Malemi. Kibo mama silisa. Tata nazolobaloba ebele biloko. Bawelelaka nini bato oyo? Maxima anini eyali te soko glace na motema moto. Yango mongol fufu yango yango yo vraiment. Salela papa no fufu. Mama papa nini koloba? Alo bazoba. Eyelanga ata moko na mela. Machimbe. Oui. Oza na mopili. Ezali. Soki fufu ebeli otindelanga mwana ya na moko. Opire. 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 Lukwita lukhoso ya kaka mikolo nyonso tomoni te ndeko bandi kufundu danki na yo ikashaka te enyama nguwako ah, tala bakati na yo kuna ya kufundaka mwana mama sala noki soki golo soki golberi golberi tala sako yakutala golo naza kuna te oyo kachero mabe mwana mabe oyo golo oyo soki tala yakutala golo golo tala golo soko golo nga nakende na babi ye na mabele nakokende na golo wana wana baba mama yelanga yelanga tala abambi ye na mabele Golbert eh Golbert oyo ni abosuki moninga na Golobert Golobert afuata kasa bato awa mama koje kaka te Golbert Golobert na Golobert botra aza kuya likambo nini tata da boni oyelaka boye akamati kamio Golbert amati azoya niata moninga ya solo bongo yo okokima awa eza na televizio bimi mpe ndenge tilingo ya mbote ya biso mbote papa yo vraiment yo vraiment yo mwana tobenganaka yo mbala na mbala mama bolimbisanga vraiment nzambe nde mesali na esika oyo nzambe akoya bino tomoni eloko ya malonga asalelaka biso awa te nalobi ya bagere oyo eza ye nzambe akokoyoka mawa te akei abengani barwandais nzambe na ye barwandais wana nyonso abundili bango abomi bango papa bolimbisa mwa moke ce n'est pas par hasard que lelo susu naye omona makambo na tomona esika oyo parce que nzambe alakisi nga na buta lelo ndenge esprit de mort ekoteli bino na ndako esprit de mort na yo wana etiki babukavu bagoma bato na biboka etiki kuna eyeka na ndako na ngai awa papa boni boni mpe yo okoki kokende koteya na bunya lokolo oza na bunzambe bakututola libuka te bakutire yo mpe te nde nalobaki na yo awa ke nzambe asaka likambo ezosaka revele basali na ye omoni ndenge ndenge nati omona bino awa na oyo nzambe arevele nga na buta lelo c'est vrai na bitumba eza partout soudema oza partout ndenge olobi na babunia na makambo ebele awa mais ya bino eza révélé ntango nzambe arevelaka quelque chose ye nzambe wana azalaka nsima ya makambo arevelaka mpona kodelivre libota moko quelque part ya yo papa. Tout ça, c'est pour me flatter. Tout ça, c'est pour me flatter. Sikoyo papa yo oza papa oh, kimbango mpo toza kobengana yo oyaka kaka. Papa, papa. Mama nazoyoka. Olingi combien lelo? Mama. Service oyo boye koma baservice baservice combien lelo? Banzambe asombaka yango te. Na ye awa mpo nzambe nde atindi ngai. Moteke oyo omoni wana oyo eza ya biso soko mama ya yo te programme eza te katiaka mpe azali te moto aliaka yo loko kwita lokoso mpego nyonso tu oyo bozobanga nyonso tu nde eza luku yango na ye awa mama parce que nzambe alingi yo mingi naso lelo bato mingi ya mbongo ya samo oyo bakufi mais yo oza na bomoi oleki bango te na eloko sikoyo yo olingi nani akufa ngai omoni ngai ndeko papa Besi, yo omoni yo Yesu, Yesu kutu na ngomba ya Golgotha atetekanaki soki aye lisusu lukotisa ye te luyokani yango bino mama na bino azali oyo lupangu lubana ye pastere na kota lisusu yako mimonaki ye Yesu. Yesu kutu na ngomba Golgotha atetekanaki bongo ye nyama yo ozwa mobali oyaka kaka tikamona bato tikamona bato te makai tikamona bato yo yo mpe nakanilaka yo okanelaka yo nini telema wana telema wana zokumuna tala tikamona bato zokumuna mabeni nazokumuna mabeni. Mwana bato. Nyama. Tika mwana bato. Ayelaki makambo. Oyo akokoma mwana bato. Yo nde abengaki mosala Nzambe. Fufu alobi atie mbuma ya moke apres oza kolanda ngai nalanda moto wa. Basalaka boye te. Namona yo lisusu awa te. Yango na ye na likambo. Awa bilamba ebele boye soki eziki nakoma zoba ya kosalaka bilamba ebele ebele boye nakomi mpe kolemba makambo mosusu eza koleka na lopango. O zalo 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 na nini patron? Excuse, nalingi natuna, oyibi basoda oyo ba blessé de guerre bafutaka mpe bango? Bafutaka bango bien. Olobi na na bitumba nde bakomi ndenge wana ya bafutaka bango malamu. Olobi na zandu namoni moko maboko awa ekatana yawa mawa nayokili ye ndele mama tinde nga baza koyibisa ye pa mwana moko ya moke papa mpo nazwa bisi ya mashine na ozula wapi papa maboko na ye ekatana ati okei boye opusani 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 okoti okatisi okiti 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 ati esali nga mawa abi lelo kobuka boye oke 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 oke. Azali na maboko te. Maboko te, kaka loketo ezopesa position na tele bia mawe. Sikoyo oyebi soki obuki boye obuki lisusu okomona na libusu wana babisi ya masina soki okei lisusu omozwi ye njili. Sikoyo bango kaka ndenge wana basala bango. Oza na makambo vraiment. Papa, tala ndenge otikela bana nga kuna. Change. Ebise soki omeki kozika oyebinga nde nazalaka. Change mama. Atanda kozwa mbongo te, nayebi soki abo. Ayaya, kosala nga boye pole lelo. Nazala na famille ya bino. Mama. Yo mpe vraiment ovandi mpena na moto ya mosala na yo, masolo mpena bozobetela bino yango wana. Aza kobisanga makambo ya basudo ya blessé de guerre, yango aza kobetela ngai lisolo. Moto akatani maboko soki aza kopesa destination na loketo. Aza koexplike ngai, alobi basuda ya blessé de guerre oyo bakatana maboko na zando, batuni ye, balobi bon, mpona kokenda kozwa transport ya masina wana asali, alobi moto wana atie bona omoni mpona kokende Kingasani okei boye okomi na kwa na kwe wana baluki boyo okei boye okei boye lero okoma kuna ale otelemi lero okotelema ale omati. Biso moto ya mosala na yo vraiment okomipesa kilo te. Aza masta na yo te, bobaba na kovanda na boseka na bobeta nde bamasole ti moka mosoka mpe abeti yo boye sili obi azwi verre yo ozomela banini mpe komela eza bongo te. Mais bandaka moke moke oyoka se banda ndeni te ezalaka te biloko napekisaka yango te ezalaka te ero nyonso ata Bible ovanda obanda omeditaka ata liloba Nzambe ovandeli na yo masolo. Et puis yo naza biso eza mbala suka depuis kala obimaki awa bilamba nyonso yo repasse yango oyo. Mama, na banda ekala. Bilamba nyonso yo repasse yango oyo. Nasali wana, nasali susu, nasali ndambo kaka etikali oyo mama. Ata kutu banyokolaka mwana moto oyo ezali moke. Ah bon, nazonyokola yo? Mama, nazali mpe motutu. Ngai nazonyokola yo, eza bongo te. Mpasi naza komona na ndako photocopie Yesu na. Te, natuni yo, ngai nazonyokola yo? Mama, nongolobe nini te? Nga nazonyokola yo? Banda lelo olongwe ka moto mosusu oyo alingi mosala. Mama, libisa ngai mama. Fungelanga porte. Zela bino mpe lopusa nga balongolaka mosala nazabakilobakili nini. Modèle oyo olwati oyo, mais Marthe Lobonda na Canada alobaki otungisela ye babiloko oyo otindela ye. Banani wana? Oyebi ke Ah, tala nano. Bilamba oyo olwati, modèle oyo, Marthe Lobonda na Canada, mwasi kitoko, alobaki fo otongisela ye babilamba oyo otindela ye. Eh, tout justement Mars yango abengaki nga, bazali na Marie France. Ah. Marie France Kabongo ya Canada. Aha. Bazali bango mibale, babengi nga, babinanga na tongela bango mi malili esilisi bandisala na Malili bandi kosila. ekomi nango na suka, babina tongela bango babilamba bo mpona ete balata. Et puis Sobrino alobaki na nga, Sobrino aza na Canada, Jean Claude Sobrino alobaki na nga nayebisa yo, yo moko oyebi biloko oyo asengaki yo. Abi na nga en tout cas yebisa mobali no abosana te, abosana te. Nga bi papa nakoyebisa kobosana te. Et puis ntango nakotongisa Marie France bilamba, nakotongisa bana bana ne ba princesse ana mwana ne jeune fille hein, mwana liboso asa comme jeune fille princesse. Bisi natembela na Canada lisusu. Asengi ba bilamba oyo epai ya douane. Mpona ete en tout cas nakotongisa ngo ebele. Nakotongisa ata 50. Likambo nini kuna na bato yo? Baza maye baye na mvutima. Tika bango bakota. Mokolo kobuka ngai ye. Yebela bato ba bino. Bayana mona ye tosa ba chasse ko boya. Omo soka ko. Ni dessin animé. Mwana noir. Bato bayi na mvutima. Mvutima Omona nga te. Bongo yango soka ngana na kumwana. Banga porta. Loketo yo. Nini? Ozala bilete eza tate. Yo mi respecta wana bana. Loketo no pekise. Bino bayi kosalela yo. Yanga nazalaki na ndako otindi nga nasala bachat te nanga oboya nga kota omina. Yo nazalaki remarque chaque fois yo na mwa mobali oyo namona bino clair te. Oke nayebisa yo, ye aza moto ya mosala, yo oza leki na nga. Donc okosala na ye ba decision na nyonso te. Eza mbala suka nayebisa yo. Mama nga na okende ye wapi? Ye akoma kolanda nga te na kia kosukola kolanda nga. Na nzoto moke boye nga na okende na ye wapi? Yo nde oza monene. Kota kuna ete Nga nazalaka moto ya monene na kati nabumbaka nkolo obimisa komona mama. Tala na nzongo natiki na cuisine kuna. Merci mama. Il faut conseiller papa osakana mpe boye mwa mosala jamais akosakana na motu moko afandi na ndako asakana Nicole tika leki na yo nde aza maka bizaleli mabe. Moto mosusu jamais akobanda kosakana ye saki ye moko abanda ye. Chéri na yo bimi te omoni asali yo surprise. Nasombi yo basani yango basani wana ebebi nde ya okipe yo te. Mpe mobali na nga te mpona okipe na mama mobali na biso biso tolengele te totika ye. Mobali te na wana oyo basani ozwi wana. Nazwa nazosomba vie. Ninga na nga nayebi yo basani ngo asalaki cadeau na deme du moneken bichiri na mariage na ye apesaki deme du moneken cadeau na mariage na ye balazongo nayebisa papa nazwa biloko lokola fille ti bakado obike kozala motema pembe ya mokili ya malamu mingi ya solo bazwa bakado lokola filme moni ya kokamwa mbala liboso jibe abeta na mariage ya moto na cité JB mpenza abeta concert banda, banda butu bamarie bayaki ntina ntongo bato babina lokola bato ya mabomo na biso mobali na nga mais veste ese elongo ekomi kuna nga moko likuta ekomi ka mokuse alobeli yango nga naza koprepare cadeau ya jipa napesa bango bamarie opesa bango mwa mobali wana amakanga na motema na ngai namona kaka te oyebaka osambela makasi akoma profite beba oyebi ndenge asakolaki nga ngolo nakimaki ndako nalolaki na nayebi ke moto asakolaki nga mpenzaazokende tya kuna nsima loke o mama wana misolo na nduku na yo ngai nakoti na ngai na ndaka Ozo esika na mama fana mabala ekoma nango place ntango ozuka motu na omoni fo bakolengela talaka biso ba agent tokomi nango tokotelenganaka telenganaka boye ti lelo naa na nimero te nde naka oyebi ngai soki losambo te soki kosambela te nde nafanda na ndako te mama yo oyebi kaka yo oyebi bitumba ngai ntango na kati ya ndako oyo so ozali mwasi ya mabondeli te ngai Eloko eleki priere eza te kobetaka mabolongo na yango kotikaka ye kaka bapriere nzambe akochange mpo na ngai na moi mpe avi nde yango suka naza sika sika okende ata zizanga mposa ya mibali nyonso excuse nalingi natuna ndenge omonaka tata patron ndenge wana kalatere na ye osepelaka na yango Te natuni kaka tando osepelaka na yango te. Sikoyo lokola nasepela na caractère na ye te sikoyo nazwa yo na place na ye. Eh, te natuni na ye elungu na nini natuni kaka. Eh, lungwa nga na yo. Mama ya tokende yo baloka yo oyo eza batentation tokende biso na ndako. Ok, totya biloko na mesa. Bato misusu bayaka bakoma lokola bangange ngai nasalaka mosala. Merci ekendaki ekendaki tokutana na ye apesaki ye baplan ekota ti Suisse bien. Ekoma ekoma en tout cas sur po ye etelaka atindelanga bilo bien fort mpe atindelaki ye bien. Jo wana yoyebi a moto moko atrava fort abosa fort. Surtout mwana na ye wana Ronald mpe natindele babiloko nazobosana moyen te. Ekoma en tout cas. Oyebi nakosa ote jenga banda nazongi epa baparent. Baaffaire na ngai ekendaka liboso te. Nazo comprendre te, mbongo na ngai ekotaka su malamu te. Ekoma soki biloko na ngai etekami, papa malade. Soki papa malade te, mama malade. Bon mère, omoni wana eza esprit mwa ya servitude. Hein? Faut oluka basali na Nzambe basambela mpona makambo ezo passe. Po talaka yo ozalaki na palais, ba faire ezo devre, okomi awa makambo efreni. Kata na yo po olembisa nga makambo. Nani lisusu, nani lisusu. Viens. Viens. Allô? Ah, toza na ya. Oui, allô chérie. Mais ça va. Nauti ba démarche wana. Toye kala te? Ça va. Ah, chérie. Ah, ça va, nauti nde dienga kuna kasi. Mais oyebisa mpe makambo aprometaki ngai nabimisa ngai. Ça va. Ah bon, abina biso mpe makambo oprometaki wana. Oyokanaka kuna ntango okei. Ça va chérie. Na banque. Na banque. Na banque. Na banque, hein? Eh, na banque. Maman mpe awa alobi mpona 1000 dollars oyebisaki ye mpona parcelle wana. Ah. Balingi batekela moto mosusu. Etikaki kaka reste wana kwa 600. Ça va. Ebo papa, olaka ye papa nini yango? Ekomi su lobi, yobi ba parents na nde bazalaka te. Soki bango te yo oyebi. Hein chérie, ta tuka lombo yo ozalaka mpe mpona nini? Ah, Chikudi. Yoka nde sourire. Ça va. Nayebisa papa nini? Abaki otindela ye jeep wana asala ba démarche ne lelo. Eh, akende mikonga mikonga akende soki ba ba nazo comprendre ba mama papa te. Ça va. D'accord. 18 heures. Ça va na oya kuna kasi. Bongo okanga te. Ça va. Tokutana kaka na place na restaurant esika tokutana na Allô? mingi wana. Ah, ve. Ah. Ouais, ouais, mère azali. Nini ba makambo wana ezali? Ya solo. Ça va. Ah, ye na opase. Chérie, pardon, pardon, 2 minutes. Jo ya nini? Oui, allô? Ah. Oh. Ouais, c'est Masamba. Ndenge ba portable na esili. Ça va. Ah. Naotinda jenga sikoyo. Combien? 500 seulement. Ok. Nalongola ko mpo osengaka bien. Ça va, naotinda jenga sikoyo. Ah. Ça va, naotinda jenga na agence kuna. Aki retire yango. Ah. Jenga so retire yango mama okepa monsieur Diallo hein. Na victoire. Ah. Oui, oui chérie, pardon, 2 minutes, nana nana peine musukoto. Ah, ça va. Ah. C'est ma bille, nana na epsul kambo boy. Eh. Na Suisse hein, et pas tonton caisse. Kobosana te. OK, kuna retire pe biloko wana na ebisaki. Ba fantaisie. Ah, ba client nanga koto ba oluka ngo moyen te. Appareil ya ma vimpi wana, appareil ya vimpi le bana ye. Appareil ya vimpi. Allô, pardon, papa. Ah, oui. Ah. Ça va. Bosco azwa combien kuna? 500 000. Ça va. Nayebisaki oyo tosala boye. Soki ake na agence, arrêter ba portable wana. Ake na ona victoire. Eh, pas monsieur Diallo. Ça va. Eh. Te, ya tekela biso na prix ya bien. Ça va. Ah, omemaka biso tokende kolia misuni pas monsieur Diallo. Ça va. Na opesa suite hein. Eh. Wana nani? Ça va, na opesa suite nsima. Yo oza kolandela makambo yango boye ndenge nini? Nde naza na oswade na papa na mopanzi. Eh, natie kutu na tante likolo nao. Te, toyokani na monsieur Diallo, soki topesi ye yango, faut apesa nga 30 000 dollars. 30 000 dollars, Ah. tokoki kosomba ndambo ya lupango na Ça na va. libaloni te. Ngamba matete wana 30 000 dollars. Ça va, nasalaka ndenge olobi wana. Na libaloni Fais baza confiance, koteka mapango Ça va. 30 000 eza ebele, tokoki kosomba mibale. Oui, allo papa. Telimbisanga talaka bafere eleki. Eh. Ah. Ya tinda 40 000 dollars, 40 000. Te, papa moto azotianga makelele awa. Otindele soki Toza kosalela papa. Papa. Ah. Tozo lupango na ipene. Tindele ka mbongo mpe nayebisaki yo ti. Na ipene, na ipene. Na ipene. Ah, ça va. Oui, allô. Mais so otindeli atiki makelele mba. Makelele ne komolembisa bato na ndako, vraiment naza so à l'aise. Allô, petit, pesa nanga numéro wana, s'il te plaît. Hey. Oui, je te yo te Bon, papa. à déplacer moi moke hein. Ah. Ota kozala na mais a déplacer mwa moke obenga après. Hein? Ça va, merci. Papa, opesa ngai yashi yashi. Nazala papa yo kende kobengisa moto mosusu awa. Ozali komobela libala? Bibi kama makambo ndenge ezalaka te. Te, faut kobakita za te. Eke déranger nga bandaka, lobi yango te ka déranger. Non, atuni yo te. Yo oyebi be ke naza na papa na ligne oki opesa nga Willy Claude mpo na nini? Mais nga nayebi okopera na via na Willy Claude. Tokoperaka bien sûr, mais mobali na nga comprenaka wana te. Eza na cadre ya bafaire, mais ocomprendre yango te. Oyo yaka na ye na camion olobaka ndeko na bino. Oh, vieux nani Max Zabana. Max ayaka susu te. Ayaka susu te, mais kwa azaka bakote wana. Aza susu. Alobi nini yango? Bazali na posa kokoze na yo. Tala ti ozokoze. Sombela wana carte na mikobengela. Ayo ozanga mabe pamba nzoka foti na ngai. Nga mona ti tobima no boye tobendi na carte mbala moko ti. So todino traite ya makambo. Kenda kusumba carte. Papa, papa. Kenda kusumba ngai utanga kubienga ngambo kuna zala. Mwana mobali ofungola ye miso. Asei. Mokolo ezali akobeta yo mosinzo ndenge azali. Papa te. Makambo. Allo Velva, oyebi ke nango tobenge kachaka azo répondre te na comprendre te na ore azo ba petit mais c'est quoi au juste là? Emma Meya Fondation Lisalisi. Ye mondele alobi ye moto asala Papa Jacques. Non, nalobi bo se tracasser te koteka koteka wax na yo te kosimbisa mpe buka lupangu te. Nawuti sikoyo na Fondation Lisalisi namoni président Emma Meya. C'est ok, c'est bon, pas de problème. Vraiment boyalaki kala wana bozalaki wapi? Fondation Lisalisi, Fondation Lisalisi. Lisalisi eye nde mpo esalisa bino, esalisa mpe biso. Fondation Lisalisi eza pona biso ba congolais quoi. Parce que parmi les fondations qui aident les gens, Fondation Lisalisi est vraiment bien placée. Ba mama nyoso ya Paris totemeli likambo ya Fondation Lisalisi. Ofuti awa na Europe basongi na Afrique. Bana kini botala ndenge nabeli. Fondation Lisalisi eye kosala makambo. Fondation Lisalisi sociable. Ozoba te ndenge wave bazoyebisa bino fondation lisalisi. En tout cas fondation lisalisi kombo na ye salisa biso salisa bango salisa mokili mobimba. Fondation lisalisi très social. Sala nioso bikisama na fondation lisalisi. Fondation lisalisi ezali awa na kati ya Paris, adresse na yango eyebana. Fondation lisalisi oyo azosala namona nanu te moko te. Ouais tout le monde fondation lisalisi. Biso banso tosunga idee ya fondation lisalisi. Ayaya fondation lisalisi emameya o. Fondation lisalisi eloko makasi osali. Emameya o. Fondation lisalisi. Vive Fondation Lisalisi. Papi Banzadio. Emame ya Fondation Lisalisi. Lobi na ye tana te bafrère na ngai na ye bamama na papa baoyebisanga ke oyaki awa olozela nga vraiment oyo eza ndako na yo mama oyo okutinga tobimi no vraiment yoka nano ya femme oyebi ke nao comprendre mama bino papa bino te. Tozalaki mosika na bango, na bandaki koyeba caractère na bango te. Katiaka nde nakoma koya awa, naye na ntongo, nazongi na pokwa. En tout cas nayebi vraiment caractère ya mama na na papa na. Bien, Bijou kambaye nanga chance. Tunanga nini mama? J'ai chaud. Avant-hier, nalali. Nalala boye liboso nanu natolota. Nakomi pembe oyo ka pembe. Kombo ya ngai, elongi na ngai te, nzoto na ngai te, mais kombo na ngai. Wana ekomi molimo ya sirene. Moi, eza espèce sirene moto elanda yo. Bijou tikola donga aza ba protection na ngai. Mama na biso asali nga ba protection na ngai. Esprit abelanda na ngai te, koka na ngai te. Famille na biso toza makambo na biso mosusu. Koloba bongo te, koloba bongo te. Zanga sono liso na ngai. Oyebi nalala boye, naloti naokende epai ya tatu kalongo kuna na banke. Nazokokota kanga, nazokota boye, nakuti mpe tatu solo mpe makambo mosusu nde nabimelaki wana. Kobima na ngai, naobima boye, nakuti donc fille wana pembe na babaki azwi nkombo na ngai na bobali na ye. Mobali yango soki aza ntundu, soki aza nani, je pardon, libisa ya kutu bongo te. Makambo eleki ebele na motu mama. Ezalaki ngai wana oyo ya ndoto wana, oyo ya mindele wana, fille wana nazobima, nakuti mobali wana ya libanais na mwasi ne mpe bazokota. Totalani kaka na mobali wana wana na ndoto, na ndoto ya solo te. Totalani kaka boye, mama, bato nga nazwaki napanzani awa nyonso, nazokomprendre te eza ndoto, eza ezolekela ngai. Esoki mpe wana te, oyebi papa leki na ngai wana oyo akufa te, zwao toya papa leki mosusu bidibidi na te. Soki okeda lisolo, papa na biso asabeta lisolo. Yo moko obetela yango. Papa leki na biso wana, ntango nango bato mibale bapesanga mokongo, na baluka ata binga na boye oyo akufa wana zwao, mama na papa leki na biso mosusu wana azalaka na mboka. Esuki mpe wana te, mama, kokamwa te, yo ozolekele bongo ngo ebesalaki nga. Ekataka nyonso tu wana oyo ozoloba wana eza kaka ndoto. Ndoto pongi. Ntina bapapa leki na bino bakufa, ozomona ngo. Yoka mama, ekamwisa yo te, tunanga na suka nini na ngai na mama, biso nyonso na bapapa. Ekataka oyo eza esu likambo ya nzoto te, mpe ekoyi makambo ya molimo. Ntina bamama na bino na bapapa na bino. Bazoboma biso, baya bazokotisa so bambeli ya kokotisa, oyoka koboma ya somo na ndoto. Mama, nazomona nti ezokotanga ya solo, bazokotisa bamakila. Oyebi nasituki, obika mpona ngai nde eza moketi me modele na ganga elekeli ngai te, so atiaki nga mikro to nini. Oyo ekomi likambo ya délivrance. Soki mama na papa na bino bazoluka paye, baolinga prière te, tala ozobanga. Yo luka délivrance na yo, peut-être mpe yo kokobikisa bango. Nalingi na perdre yo te, monga nga na kosunga mpe na mabonde na omemwe pa pasteur. Mama alingaka ne soki ozoganga kaka boye, bakoya komamolo nde ya komamola. Yo masolo ya famille kaka oyebisaka bacamarade nde oyebi masolo mosusu okovandisa mpo okangi monoko mwana na ngai. Te mama, tozobeta masolo na ye ndenge papa na bango abetaka ye. Kutu eza kokwita na ngai. Te mama, te mama. Masolo ya famille nyonso kaka kosilisa. E mama, tosola na biso makambo na biso ya bacamarade. Eyela mpe ya camarade. Mama, biso papa oyo kosukola biso eza yokama, omona eza yokama. Ekatiaka, tala kutu mokolo wana, tiaka, tala kutu mokolo wana yo ozalaki te. Pasteur oyo ayaka wana, yo oyebi pasteur yango ti ayaka mingimingi awa, pasteur Roche. Navandaki na ngai na mama, tindi ngai nalamba fufu, nabandi mpe kolamba fufu bien. Yebi ka papa na mama nde baza na ambiance na bango, tosolola na biso mpe bien. Komona kaka bamoni pasteur wana ye, papa na bandi na makambo ya bagolbert kuna na TV, akweleli mama. Nga kuna oseka, eyinda eyinda. Ntango pasteur aye, mama ye, mama na papa nde batelemaki. Bayambi. Koyamba wapi, kobengana lokola mbwa. Tunanga mpona nini? Mpo pasteur ayaki koyebisa mama na papa ke esprit de mort ezolanda bino awa. Nzambe, napekisa na ngai ye. Soki aye awa ayaka nde na esprit ya prière te. Po epa so alingala bango losambo te. Ekataka yokanga nani. Ndenge babengani pasteur wana. Nayebi te soki motu na Nzambe mosusu akokota na lopango na bino. Il faut azala motu moko molili monene eza lokola libanga. Kamadi na nga. Navanda na nga te lela sisa na nga azwa funa ekotya na ndako. Infection kolanda pasteur. Tolandi na bamama. Lokola moyibi. Mama kuna na kombo, papa kuna mbangwe. Babeli kutu lokola moyibi. Navanda nga te ngabi ah mama aza moto na Nzambe. Bokate lipamboli mama e. Lokola papa akana ngai. Ebiso nga nde nayaka papa na mama basepelaka na nga te. Babengani ekatiaka. E mosusu papa na mama bakana nga na vie. Papa ndenge abetaki ngai ekatiaka na kwei. Tikoloba. Bilamba kutu ndenge ezalaki nayebi te papa mateli nga lokola azalaka mari de nuit na nga na butu. Mama azalaki te. Mama si place mama azokoka kokabola te. Papa pena ekatiaka. Yo mo ozoyeba makambo wana ezalaka te. Lokola mwasi na mobali ndenge balalaka. Ndenge papa azosala ngai. Moi lokola papa akana nga na vie. Papa na bino akana nga obike mama longola papa. Papa azoyoka mama soni te. Azoyoka ata soni te ekatiaka. Nalobi ye mwana moto eza kobeta nga makasi ndenge nazali awa. Oza koloba ngai nakenda kokaa na yo nakozwa nini mpa na yo? Yo mutu kutu ozali wana uliaka na maboko ya mwana na ngai nakende kokano na kozwa nini na nzoto na yo mpo oza ndenge basi bazalaka te yo moto ya pambo oyo basi bazalaka nango oza nango namatilaki yo te nafini yo na kingo wana me moto ya basi oza nango pardon. Docteur alobi nagangaka mingi te moto oyo basi bazalaka nango oza nango te yo oyoki mpe oza malili malili mali nde yo mali nde ya nui yo ngai te oyoki oza koloba pamba ndenge ozali wana yo oza koloba Eriki Paka osalela ye mwana namela naza na soif na viatola moke. Papa. Yo singa soni papa. Kabula biso na famille. Papa. Soni oyo pesi ngai. Soni ya nini? Soni oyo pesi ngai papa. Ya nini yango? Tina ba camarades bayi ba bêtises oyo saka na ndako. Nasali nini Katia? Yebaka na privé yoko une semaine nyonso singa kozwa te. Hein? Une semaine akobimisa soki ata 10 francs na ndako. Bwana. Nakondimaki ata ofuti na studio kina fana ndako na yo. Wana yeba. Lokoma ozonga lokoma mwa moke na kati ya ndako papa naza responsable. Oki. Likolo na yo. Sangai. Mama, likolo na yo. Soko na bimi na ndako. Soko simbi. Privé na likolo na ye. Na bimi na ndako lelo. Nakusimbile nini makambo nini moto aza na moto te? Nakusimbile nini moto aza na moto te? Moto yango aza nango te. Nga nakusimbile nini? Papa. Oza na mwasi na ndako. Aza na moto te. Ya na nini? Parce que ye aza mwana oyo. C'est que nga pe un jour okotela nga na chambre. Bongo nga nakosalela ye nini? Yo olobi nini? Bakanga bandoki kaka boye. Yo nyama ngo ako. Besi zila ngai. Kende kozwi yo nani na sio mbesi kokoto. Naza kokanga porte sikoyo. Nakutala yo boye mpo na nini yango vraiment? Fene banini te ezalaka boye te. Mponi okomisi nga ntina point yango vraiment papa binoko binyokolanga boye vraiment. Ka délivrance na moninga na nga nakotika yo te. Oyo nyonso tozomona ya mari de nuit mosusu papa bino akomisa yo mari de nuit oyeba te. Nga oza femme de nuit na ye te jamais jamais. Papa soki achange te nga nazonga na ndako. Bakoyebaki nga baliaka motu na ngai. Soki aoluka délivrance na yo mpo nga nakotika yo boye toza moninga na ngai. Esili mama esili esili. Limbisanga pardon esili. Tata nkombo na ngai limbisa ye. Limbisanga na obanga papa. Sisa ta secret ta kutu. Nakokoka na ngai su te limbisanga na. Esili pardon pense ata mama misu kasi. Osila motu okenda koloba na ngai ngai nakana yo na kozwa nini? Ngai soki oza kokondaka na koyaka awa na ngai mokolo mosusu komona makambo na kosala. Mais tata nga azoyamba te. Lisusu nini moyamba te? Aoyamba te ndenge. Eza mekanga nimero na mosusu. So ozoyamba te, boyebi adresse ya ndako nete. Aoyamba te. Kama dipo okamwisa ngai ye. Baza trop portable, eza mpe wana 3 ans. So ozoyamba te, okoki kaka na ndako na ye. Nayebi ndako nete mama. Ekataka. Obiki yo okamwisanga. Bovandaka na mobali, makambo no nyonso ye moto asalaka. Doti lelo bayeba oyo ekataka ye. Oyebi place ye avandaka te. Soki abimaka na tombo nini? Oyebi yango te. Tikala oloba botombo. Makambo ezala esu te. Makambo ezalaka te. Mobali no place azovanda yo oyeba te. Ezalaka na obomba liboso. Me nga na camarade na ye place ye avandaka. Oyebi nini? Nayebi place tatuktigudi avandaka. Pardon, bangisi nga mobali oyo ya nga nga mwasi nayebi te, yo oyebi. Mama nanga okamwa nini, obanga nini? Funa banga ko funa kamwa. Yo kati wana ndenge mabe. Me yo okamwisa nga. Tatu Dikembes wayebana PDG ya banque Prosi. Elobi eloko te papa. Mama. Mais te mwa mwana mwana moke boye. Ata ya awa soki otuni ye ko asimbi ko na liboko. Kamadi osiliki? Te, te eleki elingako mobali na nga. Yo koyeba ndako na ye ezalaka te, koseka te. Ata mama so ayoki mama osepela na ye te. Kamadi ozwa ngo ndenge nango toko tosepela ndenge nayebi mpo tokende na biso toki kotala ye kuna. Kamadi tuna ngani, tala nga nao te. Ekataka okotisi esprit boye ndeni kamadi na nga tuna ngani oyebi ke mokolo mona olekaka nga na vini namonaka kare ya tatu ekota baya na lopango wana die me voir Mokoni wana na okosa o te verité kani nakenda bapriere. Pa camarade nete wana mpe na résidence tatu di kembe. O kamali bonga nakosi nazwa nini kaka tokei ko kamali osepela te moninga moneli yo likambo ya bien ndenge wana kei wana okanela yango ngai na yo seleka te ekataka moninga na ngai yango ekambo. Nazalaki na fatigue moko akoleka. Akoleka mpenza. Lobi orataki. Obi okoka te mpe lipamboli neti je. Bongo kolemba nini yango esalaki yo? Na comprendre te, nayebi te, namela kisi moko boye estomac, nandoka estomac passe. Nameli kisi wana, en tout cas ebukaki nga makasi, epesi nga pongi. Ntango nga kutu kuna ya lisu te. Pesa kotika ba soucis. Soucis na nga nyonso te. Na ba soucis, ba problème nyonso natika na maboko na Nzambe. Nzambe asala mpo na ngai, ye nde abundela nga. Ozomona tentation. Yo, okati tiki na volume wana. Nabi tiki. Tiki na volume wana noki. Nalobi na tiki na volume ozoka te. Yana sisaka place oyo te. Zelaka na na yelo wana moni lokola yo kosaka. Yana sisi na mesa place na leta sisi na place. Pesa, pesa nte komando wana. Nga te te chip wana. Et puis la sina pekisa nga tandema bote place mobali na nga aza. Naloba combien de fois? Hein? Na pekisa ba chip oyo te, ba chip oyo te. Hein? C'est la mokomisi kotema sina sous-vêtement ya pamba. Nakokata ngo mokomisi ya biso bato. Komisi lokola alingi yango continuer kaka. Okozonga epai na bino zela. Bato bazosambela boya kosambela biso elongo ovandi oyoka miziki ya oyo priye ezaka mpona moto nyonso mpo yo baoblige yango. Zela nakosukisa o yo zela. Di oyo ekomi nini? Ekomi bar musique eza kobeta makasi lokola nokomi na bwata awa. Ah, papa boni na okota na koganga bebe c'est quoi? Ebateli nini oyo leki na yo abati? Eh, papa na nga tika. Bana mama baloba yango susu. Mwana ntina wango bomeka na maboko pamba. Ah, boni yo mpe oke wapi? Mais pourquoi moto alwata tika kozungisa yo longo ya kota na chambre longo ya kota na chambre longo na mona wana te ozangi kindoki te yo okozwa nga te na ndako wana nayebisi yo zela kozonga epa batata na mama na yo chéri ndeni tala bape moshanso mpe esili bien yo loketo yaya yaka Bonjour papa. Ma, tu kuna chambre na mpona nini ata satana akoya kozela ngai yo te kende okambaka moko. Bonjour maman. Ça va? Ça va. Boni na ndaka? Na ndako malamu. Oyebi ke nazwi coup de telefone ya bana ya Simon Mbiki, mobali ya Françoise Betankura. Babengi? Oui, non. Nazwi coup de telefone ya Daniel, Daniel abingi, hein, Daniel abingi bango na Emilia. Bana na ye wana babingi vraiment bato na sololi na bango malamu. Bakoya vacances na ndako na biso. Bakoya vacances. Ah. Chez eleki bien. Eleki kitoko. Moi, musenzi oyo longono ba sapatu. Musenzi ka musique ya Koffi, nga nafandi ya nazobondela na samba biso. Sérieux mo longola papa. Yo nde baleki alongola papa ba sapato ezala. Mosali na ye nini? Na yaya na ngai. Mosali na ye nini? Babalela. Oyo kanisa. Eh? Nakokosama te. Eh, naza na confiance ya mobali na nga. Mala. Ya solo. Tia yango awa po lere moko nakobima. Sikoyo nalongola sapato te. Gilet tia awa. Yo moto oyoki oya ko. Nicole, tika oloba bongo mama, mabolongo nga natiaka na se, moto nga natindaka bisika nyonso atambolaka, molimo nga na mabe nano euta zunga mwasi nyango mpenza akoya kotema mpo aya koseduire ye, azalaka te nga nasi nakanga tous les quatre coins, donc moto aza confiance ya libela na motema na ngai yaya, kobanga yo te kote wana ya libela, n'est-ce pas chérie? Yo eh. Navanda wana tozoteya na mwa moke moke. Hein? Mama nabala ye na age ya 12 ans. Ah bon? Nazalaka na confiance na ye, ye mpe azalaka na confiance na ngai. Makambo ya chindumba ndumba wana nalingaka yango te. Mama ye chérie, Sele Masamba abengi nga. Alobi na nayebisa yo malamu na yo. Donc nzoka nde atindeli nga mbongo yo obombeli nga. Eza malamu te bebe. Nayibaki ke na kopesa yo bongo Luisi Kalombo atindaki yo mpo obumbaki mais soki opesaki nga. Luisi alobaki na nga mbongo eza mpo na nga nasala nango ba besoin na nga. Eh, ya yo nakopesa yo naza na problème. Te opesa nga mbongo na nga nana manaki epesa dime na église. Nakopesa. Oyaka bango. Okomaki yango te. Te, prière ya mama akoma. Nga mona ye simple ba mama, mona koma prière ba mama te. Prière ba mama yo nde faut sala heure nyonso yo moto a marié. Nga na célibataire. Yo mpe faut okoma. Autant mokolo libala oyo oyebi yango te. Nakomaka mama nyonso bapesaka programme mpo abasa mabala nayebi yango. Mona bosani eza te. Meme ata leki na ngai Ivi Matondo na France apesaka conseil heure nyonso ya eloko eleki libolo eza te. Faut kochanger. Vie ya lelo bato nyonso bachange na bango. Bavie ya loyenge, bavie ya bababa esila yango. Lelo tokoma kufa kaka na oyo kaka. Bunduki na ngai yango oyo. Maria Losako, sia. Kanga munoko, yo, démon. Message signé Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Eh, c'est petit quand ministre issu. Chérie, s'il te plaît, dîner volume te, il faut partager le repas. Ah, nazokolanda makambo ya Tshisekedi wa Mulumba, c'est quoi ça? Mais na boyi te chérie. Moto aza kopesa discours Tshisekedi wa Mulumba. Ozokutana ye te. C'est pas ça. Mais bini na ngo papa. Na bien dîner volume ata moke biso tozwa moyen ya kosolola awa. Bino oza na ngambo na Narratif dit, le progrès social ne peut provenir que d'un état de droit fondé sur la démocratie et la bonne gouvernance. Aussi, Étienne Tshisekedi a lancé un appel solennel aux militants et au peuple congolais. Serrons-nous les coudes pour construire en Afrique un pays où il fait beau et bon vivre. Ensemble, changeons notre pays. Par ailleurs, quelques incidents ont bouleversé le cours normal de la manifestation. Altercation entre policiers et combattants de l'UDPS, problème de sonorisation au cours de... Eh, en tout cas, pardon, hein, papa. Tosisa nanu oyoka noki. En tout cas, yosa mteya mabe, te makambo mboka. Tozomona po toyebaka ba révolution makambo mboka nde ezoka. Soso so guerre ekoti awa. Oyo mpenza so guerre eye na ndimi to koyeba yango ya yo koya ba babombarde onga kotambola tambola mikime nanga kuna. Niko nga obongo mwana moko mosusu. Na bi ya sia namoni fu kobeta mabolongo mingi na se. Yo kaka prière. Kaka monoko no yo. On dirait oza fongola lola. Yo namoni okomele. C'est vrai bitumba makasi awa. Eh, tika. Mwana oyo aza lokola deku babengana ye epa na biso babengana ye kobengana tala nazoye na mawa mwa shege mobo akomi kotelenga na mama na papa baboyi ye na ndako nalinga kutukozaki bakula mobali na nga mata na chambre longa wana longa wana bana boye soki olandi ye okoti makala lisu na fini ye na kingo wana nabomi ye nakoti nanga makala pamba. Memaka ye kaka bapriere ochange ezalaka Yo Alpha qui Bana point bana. Bonsoir maman. Donc numéro 7 bis. Awa. Merci. Ya fungola. Ebongo bozo kokota mama lobetaka makasi boye masanga na bino outi komela na bale kuna esilana kuna awa mama me malembi eza pa ya bato mama budenge nini bino mama bolemba kodefa bilamba te na age na bino lokende kodefa bilamba bolelo oyamba to mbano yeyi sikoyo lopusana nani moke lopusana eza wana tosala bafere ensemble toye nde tosala bango bafere mama bon avant lokota awa eza lokola eloport lotiki droit na bino ya participation ayebi akoti kaka sikoyo azali te lo epesa 10 5 te oyo nosalango nini eloport ezokota na eloport yotika 5 Lowumela te. Merci. Merci maman. Merci. Maman, tout droit, tout droit, okende tout droit. Merci papa. Merci. Mama pasteur eza kuma kolakisa ya bamama ndenge ya kolamba. Bonsoir, eh? Bonsoir. Mais bonsoir, t'es Tantine. Tantine boni comme Weka ojota nawa. Hein? Boluka motu. Tantine toyeli. Mais baloba na bino boza bababa. Oza mwana mosala avandaka nde ovandi wana. Moto toyeli ye tomoni ye deja. Oza moto bilobela. Mama. Soki boyebi nani, soki boyebi nani, boyebi quand même bokuti bato. Boyebi nani, soki boyebi nani. Mais bokuti bato na kati ya ndako. Na signe ya politesse. Boye, botuna. Bokuti banzete te, bokuti ya baza basi lokola bino. Nayebi te soki lolendo, soki fier bino botelemi bozosala soki ya nini nazoyeba te. Soki boza na banyongo, soki boyebi problème, soki ya makambo nini, nayebi te. Mais bokoki bokuti basi lokola bino bafandi awa, bopose problème. Toyaki topesi bonsoir moto toyeli asa moni biso totemi tozela. Loketo bima na bato salite bo bima kende sala makambo na libanda bato nini okoma kosala na kati ya ndako awa soki bandumba soki olokotelaki bango wana soki odefalaki biloko nini tanda ndako na ngai te ndenge bato asete na ndako na ngai te yolingi koyoka te abima so bango bima libanda. Bango za babonne bayeluka mosala nga nayebi ye bata genre boye bango kosolola na bango babonne soki opesa bango mosala epesa bango mpela pema na ngai. Tata okosa na kolala. Olobi nini? Tata azokosa na kolala. Eh. Bien. Problème? Mama mbani alobaki te tuna ye alali mpona nini aexplike dikembe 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 Opongi. Opongi azolota. Neti kaka na film moto aotala boye. Dikembe. Nalobi eh. Boye kosala théâtre na kati ya ndako. Bien problème nini? Obaye koseka. Dikembe. Na otuna bino ba jeune fille eloko nini bozoluka. Nabana kopanza kolamuka. Opanza nini? Made obosana. Hein? Tatu. Tuna bango ti. Tatu. Dikembe. Ya présenter nga mwana leki na bino. Te koko na bango. Mbele ata mwasi. Te nga na koko na. Na mwa mosala pa likolo. Mama alali te. Osana kuna te. Oyo ba mosika bondeni. Yo eh. Nako ya nani ozo kutu ngosa ba 5. Kupola nani? Yo moyeba biloko. Nako ya nani? Bokilo nsima boye poani. Ya bokilo yango nsima boye te. Obiki bakokana na tatu. Akoki ba tata na ngai mpe naza kosa mobali na ngai. Toi, quelle audace, quelle audace. Olobi aza nani na yo? Ese ebimaki ye mama. Te loba bien. Oyo ndongo ye wana oza na position ya bitumba ti. Oza bitumba te ngai mobali na ngai. Mobali na yo. Abunda te. Wena ndako ya bato Ekatako wapa. soki komimona. Mobali na ngai abunda te. Asala na ye. Malembe malembe. Lamuka. Sikoyo nini olali? Na minute oyo ya moke olali? Nga na otuni c'est quoi? Nga nde funa tino question wana. Lamuka na. Mets-toi debout. Ay telema. Problème. Telema. Problème oyebi yango déjà très bien. Yaka na pesa na poso. Expliquez nga banyanga la kati mibale bazoluka nini C'est quoi? Mais bino mbongo na bino nanu ekomi na agence te soki ekomi na banke kuna nakopesa bino mbongo na bino. Musa Lisoma nanu atindi te, Musa Lisoma nanu atindi te. Alors madame, omoni ndenge eza problème ya mbongo. Agence ozoloba wana te. Somo ya Londres bapesa mbongo mpo bango bazwa. Oza fuya ngai. Okosaka nde. Oza fuya ngai. Deo. Desani ne. Nani akotisi bato mabumu yao? Esili, vanda nye. Donc mosala okende osala nanga na babiro ozonga nanga 18 heures nde yango. Non, non, nayibi eloko te. Bandeke to bampuko bazaka na niveau na ngai te, nga leya. Ozaka na niveau ya banyala kati ya modele niveau ya mwasi na ngai te, ozaka na niveau ya mwasi na ngai te. Yo moto okotisi bandoki, yo moto okotisi bandeka oyo. Balobi na ndeko ya mama. Nsima ya bobima bobima moke. Nobima. Na malembe tande bongo na nga boye moto liboma. Bible ekolo losambo nde moto soki bolingi nasala bino mabe te bobima na balabala kaka. Sango nayebi bango. Nga nayebi bango. Bato ebele bayaka na banke kuna epai nga nasala. Nayebi bango. Tu vois? Okoboma makuta oza kopelisa ngo. Tu vois te wana ndako na yo yo obala. Ndenge okomi lelo, ndenge oza boye ko, zano Nicole, zano, ndenge okomi lelo, ndenge oza boye ko, kobosa te ngambo nasali okokoma lelo oza boye. Donc na minute moke nakozongisa, ozongisi fourmi, nakokomisa fourmi ya mokie nga ozingotya tembe. La femme faut être soumise. Natuni yo, ndenge yo oza lelo, okomi kotamba, ozotamba na bajeep, bamituka minene, ezanga kobosana yango te. Nga lela na minute mokie nakozongisa na tembe. Yo opesanga telefone, nayebi si naobenga PDG ya banque sikoyo. Na banque oyo place osalaka wana, oyebi yango très bien, oyebi eloko nini esala mpo comme place lelo oza wana. Ngai nazobenga Charlie Kibazola sikoyo, ndenge aza na Paris, pesanga portable, naobenge lelo kaka ozolonga mosala. Et puis nayoki mwa mosala alozoba nanga, osomeli bamapango, yo osomeli koma osomela basi bamapango na mbongo wapi? Mbongo ya nani? Kobosa teke mbongo yo osalaka ezalaka ya nga. Oyebi yango très bien ke mbongo yo osalaka wana ezala mbongo na nga. Po ngambo na tiango na esika wana ezalaki esika na ngai, na mawa na ngai, mobali na ngai nazwi na tio esika wana. Lelo mosala esili. Et puis ndenge oza wana, kende mpo mwana mwasi wana babuka mapango nyonso ye atangi oyo osombeli ye. Ngai nangi namona ngo na miso na ngai. Oyoki nde nayebisi yo te? Oyebi ntango yo banda mosala, Charlie ayebisi, Charlie Kibazola ayebisa yo nini? Tala Bible ezongisanga nsima. Nga na oyebi nga nde nazalaki. Charlie ayebisa yo nini ntango mokolo ya liboso banda mosala? Abi na yo nayoka te osaleli ya eloko moko lelo ko famille na yo. Bobima, bobima, bomemisanga ngambo, bobima, telebima ko Lelo ko famille na yo, baninga na yo, mboka mobimba na miso na motema na bango na ngai. Lelo travail na nga, yo bima, bima, bima libanda, nyama, bima libanda, yoki bima, bima libanda, bima. Oki nayebisi yo lelo ko ozozonga oyo cikudi oyo autaka mboka na kilota moke. Ngai yo villageois moko boye na sukolo nasali mobali okolasanga koza bana ya salite na bayebi ata kosukola nzoto na bango malamu te. Wana mpe basi, wana mpe basi, soki olingi oselanga mbanda, fo luka mbanda oleki nga oyo natelemi konga na telebo na bangi ye bana na salite wana, nzoto bango bosukola bango mpe kitoko te. Okotaka kuna ndeni pa mosinga eloko nini olandi mpo mwana na salite wana? Tala bato bayebi ata kolata te, eloko nini yo olandi mpe na bango? Yo mboka te moko boye, outi mboka na bino na baluba kuna, salite mayandi nzoto mobimba. Ngai na mawa na ngai nazwi nasali yo, lelo okomi mobali, okomonisa ndenge ozozwa basi. Epi basi wana, basi oyo baza tala bazanga ntina. Dikembers, yo te moto okosala yo lelo ozonga village na bino. Oki nayebisi yo ozonga village, c'est fini, esili. Oki nayebisa yo lelo esili. Lekisanga Nicole. Mais bozokanganga nga malembe. Tika akende, pardon. Semeki azofrapper. Totangaka Bible, toyebi liloba. Ingratitude. Akokende te, akokende te. Nicole. Okende te. Nicole, moninga na ngai. Okende wana. Nazaka Bible natie pembeni, papa, ata ofukami tikoti na victoire fini nde nayebisi yo sala okanga tuma mataba na olonga na ndako na nga, okende. Nicole, tikanga, Nicole, tikanga. Libanda oyo olalaka pamba. Nicole. Otiki ndako noki olala na église pamba. Ye mama, libanda. Nicole, tika ngai, tika ngai, Nicole. Libanda oyo okende olala pamba, mabolongo obetelaka Nzambe azososa une semaine olia te. Est-ce que Nzambe anga yokaka? Nzambe ayokaka vraiment, Nicole? So Nzambe ayokaka, mobali akosala nga boye te, Nicole. So Nzambe ayokaka ngai, akosala nga boye te. Olembisi na bitumba, bozosimela ninga bazwa makasi ntango okebuna pasi. Libala yakaka motema, libala yakaka pasi. Mama ayebi liloba Nzambe, yo kasi ayebi liloba Nzambe te. Kutu mito eyindi na waka seme. Eloko eleki Nzambe eza te, eloko eleki Nzambe eza te. Bwaki Bible. Mikitisa yaya, mikitisa, elekaka nango. Oyebi no obanda na mobali, otili okomi leta, otika bomengo nani, bomengo nyonso ndako otika yango nani. Bomengo eza ye moko te, ser liso, ser ebako te. Ah, tika ngai, tika nga mpo ezwi yo te mama. Telema bazoya te. Tika ngai, tika oki osukisa nga boye te. Jamais. Eh, nga naza ekatshaka. Nga naza ekatshaka nabetaka tolo. Nga nde asukisa mibali, me basukisaka nga te. Ah! Tata wana aoya akoya mapango afuti yango mbalo bajipe nyonso nayeba na olakisaki nga naza ekosala eloko te toza moto tozwa ye kaka. Bano na ah nani? Bandeko, tobongola mitema ye. Maloba ya Nzambe ezali ya solo mpe ya solo mpenza. Nzambe ya milimo ya basakoli atindi mwanze na ye mpo na kolakisa basali makambo esengeli koya. Moto milengele na bozongi ya Yesu Mesia. Oh, Mushimbele, bomoi na ngai nakabi na Masiya e. Molenge na ngai nakabi na Yesu Kristo. Oh, po Yesu apesi nga lobiko ya ofele, nasombi na mbongo te moninga ye, yaka tolanda Masiya. Oh, binga na ye, bomoi na ngai nakabi na Masiya te. Molenge na ngai nakabi na Yesu Kristo. Oh, po Yesu apesi nga lobiko ya ofele, nasombi na mbongo te moninga te, yaka tolanda Masiya.